Bonjour à tout le monde, c'est moi, Tounabino, toujours Gilmas. Aweza place à la vérité, place à vrai. Et là, on a reçu un abino, en tout cas, bon continuer, co-aimer ma vidéo, nangai, bon continuer, co-partager ma vidéo, nangai. Bino batu yasika, merci, bienvenue, pe na chaîne, oyo, place à la vérité. Ngana lobela kapenda, batu ba savoir, nenge na lobara toujours. Je suis là pour vous. Bon s'abonner massivement à la chaîne parce que ça place un impact à réalité, impact à protection. Les lots fallit pour il faut protéger alinga alinga il faut protéger Nikimenga. Na koyebi sabino pourquoi toko tapena na ba détail boko sentir pourquoi na lobby ango boye. Oya ko zape vidéo pour développer mon marque naye a développer ma parce que a oza place ba idéologie makambo ya sikaye. Il faut na yebi sabino pourquoi Fali a protégé Azana droite Aza inaka protégé Nikimenga pour na ko sauver image na ye toyebi bino batu oyo bozana monde ya musique ya lelo bozana Congo bozana na Europe wana na koto ezana ba fan fou ya ba artiste ezana ba fan oyo balingi Fali makasi e baza koyoka makambu oyo Bango baza komona ke Niki mutaza ko baby sa penza ni naza ko baby c'est la Fali coupe image. Est-ce que Fali ozana koyeba makambo yo ke ezana ba fan yo bakiko kuta na kaka na Niki boy basaliye mabe paka pona makambo oyo makambo asalite makambo ebi ebandelina sukate. Et loko oyo sika mutu abandaki na lobaki yango lisusu eza tina ipupa. Yo soki mutu ya Fali automatiquement oza neti mama na ye. Yo mutu oza kolakisa Fali pupa nzela. Soki nazalaka nde yo nde osi oleki na television ko demandir makambo nyonso lobaki po na Fali pupa. Fali fwa tinda yo okende ko demandir makambo nyonso lobaki. Même si c'est comme trop tard, na vie balobaka il n'est jamais trop tard. Il faut botika ba comportement oyo bosalaka vina bino na ebite soki eza ndenge nini. Soki botali comportement ya Fali na tina ipupa ezo kende na ndenge moko na ba niveau moko na marque moko. Tina za kamaradi ya nani ya Niki. Amoni ke boyebozo simbate akepa nani kosala songi kotoyo epaya nana. Et puis ya bendani atiki batu baza kobunda. Bana pena kati sika baza kobebi sela bango pe reputation epaya batu bazangi mayele. Fali pe mbo toksong totali e bandeli ya karieri na ye solo. Fali ya bimaki ya asali droit chemin na ye. Nani mutu afula ye. Nani kofi olomide mutu asala ye makambu mepo bafula ye falaki abanda koleke pa jibe mutu ayebi histoire ayebi abandeko kende pa jibe kobimisa banzembo na ba droit chemin wana na ba concert koyemba yemba kosala ka ba partout ya yebaki ke jibe na kofi esimba kate me asali nini atiki kofi ake pa jibe babandi kofula ye kuna se botali makambu noti koloba tina kotoyo Ake kote mousou kosa la songi. Fali pou pepa ka na karche la te, ake na knanini na bese beje kosa la songi. Comportement moko. Kaka paske kout baza na posa ya sikse. Bango baza na posa ko yeba makambo ko tika la simate. So ebeba souci na bango sikse. Me lelo sikse o boza ko luka. Na kombo ya Nikimenga. Sikse o boza ko luka. Pona ko detruire Nikimenga. So ki lelo par exemple, fane moko ya Fali, oya akutani na Niki asalie mabe. Fali eske aza koyeba ke aza responsable ya makambo, ata so ki bakolobele direct ete, vine ye mobimba kozala ke ye mutu asala makambo. Impact nini kozala na tan wana entre ye na bana na ye. So ki lelo mama oya ya bana na ye, Niki menga azate, ke Dieu nous pardonne de dire ça. So ki mama na ya azate, Bana wana bako se charge bako je nani na ko gérer bango Fali fo kanisa makambo oyo Tina fo kanisa makambo oyo eroza ko sala makambo yo oza na ndaku na yo baza ko jota yo ozo vivre vie na yo oza na coin mutaza ko souffrir
Eza Nicky Menga. Songi songi anani, songi songi na yo. Lobi lisusu okobeba na nana na ketchup. Okozonge la lisusu nikitoye biyo ekomi system na bino. Fali eloko biso toko senga yo, biso batoto linga kababone miziki. Ponga na lobaka, muto ebi alanda kaba video na nga depuis kala. Nga na somba banzembo ya Fali. Na ina toko site ya mwona lobelaka esimba kite, esimba kite. Paske mtu nyo sebi ke toko site esimba kite. Na pona nga pona somba ki yango. Mekote makambu oyo, nazako mwona ke badega soke keboye. Ezana bafane o baza mayele te, bafane o batanga te, babadroger, bafane o baza ka prenza ni bizaleli tina te. Bako yako kuta na natina boye, basali ye mabe. Sika nani yako porte musnini kruwa wana. Nani yako porte biloko wana. Banduku yangu, banduku yangu. Iya yiko bien, fobo bongisa. Fobo bongisa. Makambo ekomi salite. Ekomi salite Fali. Kanisa nanu, mwana mwasho azakasheye ye moko. Yozo ya kolukisa ye, oboti, oza kobota. Yoli olobisaka mwana mwana mwasho kaka ero zana posa na ye, ya kobota. Oweza laka na posa neka ka ero zana posa ya nzoto ndeo kosoro laka na ye. Makambu ya boye, eski za makambu penze ifuele kana na internet. Atake mobali oweza responsable, ero yoka ki makambu ya boye nanu eleki na rezo sosyo. Kaka premier jour, olonga kyo benga ndeko na yo, ya na yo. Paske osali sape ye na vi na ye, o kontribuye lo makambu ebele, o kontribuye tro na vi ya mwana mwasi wana ya tina ipupa. Oko benga yete nao, sala buwena lingi makambo yote na yoki esepe singa yete, dapre tu azam mama ya bana nanga. Kende ko demantir. Soki asala ka makambo wana, le landeme, nde makambo balobe la kango li susu, kende makambo ye sila kala. Metelema ke, yope moni ke, eza o kontribuye na beze na yo, eza o kontinye ko, ko batuwa lobe la kombo na yo, otiki yango kakaboye. Otiki yango erere musu okeko sala okeko mema penza eloko teko neti ba letra ya ba avoka omemi yango pe ochiango pe nana ba rezo sosyo. Quelle bêtise, quelle erreur, quelle irresponsabilité. Mama ya bana na yo bana na olelo bakomi na ba rezo sosyo bakomi ko na ba rezo sosyo bango nyoso baza koleka na ba rezo sosyo baza komona bango batu nyoso bayebi bango. Papa oza na bana basi ebele boye. Comportement na yo ya boye na ba réseaux sociaux. Yo na réseaux sociaux na makambo ya boye. Bana na ona réseaux sociaux. Mwasi na ona na ketchup na ba réseaux sociaux. Qui contrôle qui? Biloko ya boye faki esuka na niveau ya famille. Olukisi ba banani baloba ba communicateur. Soto zuki famille na yo. Responsable à famille na yo, na responsable à famille à moi na mwasi, bakutani. Mais mikolo batu nyonso, na bato baye bakite ki obomaki ba para na yo. Baye bi a partir ya tine pupa mutalo, baki yango na ba réseaux sociaux. Sika po mutu waboya ke abdu adoute na makambu wana, e komi pasi mutu nyonso si. Po ndeko na yo a moi na mwasi, ndeko na mwasi a lobi ke osala ango. Sika omoni basalite ya boy soki obloka ka makambo ne bandeli ndele loto komi na situation oyote tina osali ere mwana mwasi oyo Nicky Menga aza mama ya bana ya Fali Ipupa ye aza toke mwasi ya Fali Ipupa ti Fali ya kokufa bana wana bakozala bakolie bazalie na makila bazalie spirituellement bazalie. Basala mariage na état civil pena esalema mariage yango wana ba divorcé sika yo ozoke ne ko fing yaza mwasi na ye par donc selo civil maza mwasi na ye nan ko ba divorcé te nan zambe ya na lola ye bi ke mwana mwasi na ye makambo yo nana keche paza na kati za makambo ko kibinage na ndenge ya loi ya poto aza mwasi na ye me na ndenge ya bonzambe boy aza mwasi na ye te. Oza kufingi la ye mwasi. Esengo na waka ero oza kulia nini mateka ipana na kecha. Omonya ngo suka. Esengo kaka kulia mwe loko.
mukomwa miliki epani inana ketchup omonyango lola ebongo soki lelo falia zongeli niki okozala wapi parce que bolingo basakana kana ngote mutu oya chaka point na via mutu ezaka kanzambe niki azana no vivant niki menga azana no vivant alors bose kayete azana no vivant mutu atiaka point na via mutu. C'est Dieu seul qui fait ça. Alors, bino batim menga, batim niki menga. Bo supporter moi na moi shoyo, bo protéger ye parce que bino ba na poto bo beza na ba deleka bazala kawana ba fouya artiste. Biloko ko sale mangana za mutu na za prophète bo sunga serwana bo zala na ye toujours bien dans la prière. Bolo bela eba positif, yaza na posa ayo kasika makambu ya positif kaka, antuka makambu ya suza la kitoko. Je vous aime trop et à plus. Bye.